Mokolo molamu na bino banso bozili bakulinzenga ya kolanda sango lokota lingala au tufungoli yango na makanisi ya bana mboka yenguma mokonzi Kinshasa ba babeta kilokole kolanda sama na mbula matari ya sika e siliko bima wapi pai ba sengite ba ministre ba ibazomi na kati ya mbula matari ena bako ba bongo na kosala mosala mwa bango pona libiki ya bana mboka toka bango na bilili ya Lola Kinyamba. Kola nisa manambula matari ya sika eye sila kiko bima boe bate manamboka yungu mwa mkondi Kinshasa batali si bosenga bwa bango na kosenga na ministre moko moko wa zomi na kati ya mbula matari ena kosala mosala mwa bango malamu pe mingi mingi pona libiki ya banamboka yo kandenge balubaki moko si manamuninga. Bise population a chaque fois sorti ya gouvernement se na bise za la rabat travaye pon intérêt ya population mais na suka tomona kaka lokola bande kwana bazaka au service na biso te parce bawe la kana mi intérêt na bango bawe la ba poste ba salaire na bango ba avantage na bango soki population toujours souffrir petit problème na ba transport bon ba dollar bon insalubrité l'équipe Kinshasa Mobimba ben zela nyo se beba donc kuna tomona politicien moko te peut-être ya binisa biso na balabala po transport ils a passé tout courant ils a été tout maille et zangi tout ça la marche mais ce qu'a balongoli mutu une fois la poste peuple beau fongo la mise alors souhait na biso ezali tout mon a changement mboka o mboka la biso to linyango mingi ne ba konzi ba to ba lome ma biso ba lingi neti ba lingi biso te yeti te ba linga biso te parce que ce que tali na ba secteur nyoso nyoso yo marché te moko ezo tambola lokola mwasi ala na libala avanda na yaka kapona bana sadi ke bolinga nvwe di eza te sadi ke tindika tyakal so oke na ba ministere nyonso piso totravaye na seni ti lelo tosali 7 mois bafutaka biso te so oke na banatra awa ndenge moko eza nini ezalaka nini mboka o neti satana nde avandaka résidence na ende awa ezalaka nini ndenge gouvernement epimi boye seke makambo mpe ifo etambola kitoko vrema makambo ifo etambola kitoko gouvernement ifo badefendre bapeple parce que soki bango badefendre bapeple nde peple akose retrouve lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandi kwa malandwe bate uta mbula matari ya mwana mboka Judith Sumi mwesiliko bima. Bandi kwa baike bazaliko kuba na kopesa makanisi mabango. Ndakisa mwana mboka Mondo Kibwanga o ya bete kilokole pona kolobela bozongi ya ministre Irene Esambo. O ya zali bongo ministre ya talaka mambi ya batubai bazali na bileme. Na boitoka mwana mboka Mondo Kibwanga na elobeli ya George Libenge. Gouvernement ya bima ki avantie na butu. Pour une émission qui a son dingue et publication salamaki. Alors, pour la Bussot, d'abord pour constater que ma réconduite, ministre de la Bussot, ma Irène, pour la Bussot, la catégorie de la Bussot, la personne vit avec handicap, bon, ma vie est là partagée. Point de vue Nanga, pour la point de vue Nanga, j'estime que Fagé Batia Moutoussous. Pourquoi? Parce que maman Irène a salé 5 ans. Tous ont estimé que, en tant que Moutou, malgré que sa première expérience, il y a beaucoup dans le Congo, mais a manifesté que ma limite n'a rien. Alors, il fallait que Batia Moutoussous. Alors, même le problème a reconduit rien. Donc, 5 ans a rectifié les tirs. Tout a beaucoup plus dynamique, a beaucoup plus communicant. C'est vrai que ça a créé Mibeko. Il y a personne qui a un handicap. Mais Mibeko a une humanité. Peuple a eu Mibeko. Alors ça ne sert à rien pour ça Mibeko que l'environnement, ils ont maîtrisé Mibeko. Donc il ne faut pas ça ma casse. Tout va vulgariser Mibeko. Pour que le peuple aille bas, qui est handicapé à la canani, va droit à les animes, va devoir à les animes, pour qu'elle contribue à changement et à perception. Il y a Batou,
vis-à-vis à la couche sociale. Donc, tout le monde président que tout a rectifié les tirs, à la dynamique, à communiquer ma casse pour que la promotion, l'intégration à Bissot, et ça, la manière de se Nasa mususu bandi kubana ndibwe bate mokambi ya Assemblée Nationale mwana mboka Vital Kamerhe azalaki bongo na masoro mokolo malubi moleki ya jeudi 30 mai 2024 na ba responsable ya administration ya Assemblée ENA toka lokole na bilibie Nanzela bokuta ni boye mokambi ya Assemblée Nationale Vital Kamerhe azalaki na yango na ba sal tope ba responsable ya administration ya Assemblée ENA mokolo moye ya jeudi 30 mai 2024 boye bate Mokambi wayambo ya chambre basse à parlement akobaki na kotalisa makanisi maye pona koyeba na kobongisa tope ko améliorer lolenge nini ya kobika malamu ya basali baye bazwami o esika ena wana tomona ki ba directeur ba chef de division pe secrétaire général ko yanola na bokutani bwango ba bazanga kite na kosenga na mwana mboka Vital Kamerhe ete na nzela ya boye ibibwaye ya mosala akoba na ino na kokotisela bango mbongwana mpona libiki na bango banso sima ya koyoka bosenga ya basali ya Assemblée Nationale boyeba te mwana mboka Vital Kamerhe akobaki na koyanola bango na kolaka bango makamo ndenge na ndenge oyo kosunga bango ya solo maloba mwana mboka Vital Kamerhe liboso ya basali ya Assemblée Nationale epesaki bango esengo makasi na eliki ate manso asili koloba eba bongo na kokokisama na manso bosimba te likitali elizalaki likindo lya mbala mibale uta asili kozwa mokumba ya kokamba bilo ya Assemblée Nationale lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Toko bana sa mokolo mwalelo na kobisa minote bandeko ya Organisation Mondiale ya Santé babongisa mokolo ya le 30 mai pona kolobela Journée Mondiale sans Tabac ntoka nde pona mobumo ye mama na likambo tope teme sila ki bongo kolobela mingi penza likambo etali kobatela tope kolongola banzenga na misala ya kosala makaya ya makasi tolanda bolebwa sango na bilelibie kobatela tope kolongola manzenga okati ya misala ya kosala makaya ya makasi Tope protéger les enfants de l'ingérence de l'industrie du tabac, de maman à likambo tope thème et pona maki mobu moye, pona kokundola mokolo motali kolobe la journée mondiale sans tabac. Bosengel ke bate, nanzela kokundola mokolo moye bandeko ya Organisation Mondiale ya Santé, elongona banganga mayele, baye bakolandela kamambi matali bokolongono banzoto, bakoye balisusu na kotali sa tope ko sensibiliser bato baike, pona kotali sa mbeba ya kokoti sa bilenge na misala ya kosala makaya ya makasi. Pona kotali sa te, nanzela ya tem eye pona mi bandeko baye, bakoko bana kosombiti nya makanisi ya koluka lolenge nini, ya kobate la banzenga pona kotali sa na bango, mbeba nini, ekokome la ka bango, na tango bazali komi koti sa na misala mina. Kolansa mana koluka luka, bandeko ya OMS, bango batali si ete, na mobu 2022, motango ya banzenga milione tukumi sato na sambo, Il y a 13 pe 15 ans na kati ya Molongo ba mipesi mingi penza na komelaka makaya ya makasi nzoka nde ezalela eye ezali malamu soko mokete pambate makaya ya makasi ememaka bokono ndenge na nzoto lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Tosukisa sa mokolo mwalelo nko bise mino ete bakambi ya bapulusu baibaki wana na kotia maboko mokolo mwalelo moleki na bakulu na baibazali kozangu sa kimia na bafandi ya komune ya matete. Florin Benga apesi biso bola ibuwa sango toyo kalukole. Bilengeo yobozali komono bakwe na motambo ya bapulusu ya ekolo Congo Demokratiki. Monsala na bango ezali ya konyokolo pe koyoki sabato mpasi na komini ya matete pe kinseso awa na ngumba mokonze Kinshasa. Mbalanzike penza bilenge baye bako yoki saka bato mpasi. Bosengeli koye bate moko na bango oya boma ki moto bapulusi balekaki na kokanga ye. Justice quand même, tu dois y aller.
Libota ya mowei bazalaki kaka na piso de na miso pona kolela. Mwana mboka oyo basengeli kopesye na maboko ya justice ya mbote ya kendeka nyamaka sese. Bosenga ya bana ya Congo Démocratique zali teli kambo ya kuluna ele kakusila na République Démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi sango e ya bana kuluna na ngambo ya commune ya Matetende sukisi sango makolo malelo botoni na mbanso bonanda ki yango botondi na Marité Egodo asunga ki biso na sima kamera pe na ngambo ya régie finale to sunga maki na mwana mboka Bruno Nzinga na montage ya Fabrice Ngudi na kombo ya bango bonso ndeto tombe na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.